Bonjour Maman Nancy, meilleurs vœux na yo moko. Merci, pareillement. Na toute la grande équipe ya Canal Kin Télévision. Na ba Congolais nyonso place bazwami, na bani na mokonzi ya mboka, le chef de l'État qui a distingué, na distingué aussi première dame oyo accompagné tata mokonzi ya mboka du début à la fin de la campagne électorale. Maman azalaka nde bongo. Tomoni ye vraiment au four au moulin. Et donc a accompagné véritablement mokonzi ya mboka. Du début ti na suka. Du début à la fin. Et donc, baoyo nyonso bazolanda biso à travers le monde, topesi bango ba meilleurs vœux, bonne année 2024. Et donc toye mpo topesa mwa éclaircissement na baintox, na makambo ya lokuta, parce que année ya sika, il faut makambo ya sika. Ya sika ezala. Bato bazobongwana te, baza toujours na baidée ya mabe, baofficine sataniste, olimbisa ngai, mpona baluka babebisa, baodésoriente opinion. Boye, babongwana 2024. Na baaction ya mokonzi ya mboka azosala ya malonga, yango biso tondima to accompagner chef de l'État na baaction na ye, na oyo azali na makanisi manzenga. Oyo makanisi manzenga eza makanisi malamu. Makanisi malamu. Oyo ekobongisa Kongo na biso, Kongo ya lobi, Kongo ya bana bazala malamu, Kongo ya hôpital ezala ofele, Kongo ya kelasi ezala ofele. C'est ça au fait nous sommes. E ya babenga ngo nini, na lotiliki ezala malamu. Lotiliki mpe ezala malamu. Merci beaucoup. Nakoti mbala moko. Tomonaki awa na jour ya bonne année, na bafête, SNEL elekaki na bacongolais, na bakinois d'une manière particulière, ke lotiliki bakofete na yango. Je crois que nous étions tous témoins ya komona ndenge courant ezalaki stable pendant bafête, ezalaki vraiment stable. Félicitations na manager ya SNEL oyo tata mokonzi ya mboka apesa ye confiance, parce que le porteur de la vision, c'est le chef de l'État. Chef de l'État, oui. Apesi impulsion na ye na bato bandimi koaider ye, kosoutenir bacongolais, notamment mwana mboka Fabrice Lusinde wa Lusangi oyo azali DG ya SNEL. Tomonaki mwa stabilité ya lotiliki mpe eza kokoba. Na bafête. Yango SNEL aza komultiplier bastratégie pour que ekomelaka même bacitoyen lambda, là où il y a un problème, pour que bapesa badoléance na bango, solution epesama. Mama, alobi ezalaki mwa na poko mwa ayiki kende Kinshasa. Tolamuki na ntongo, toza kosepela, kocontinue kokoba victoire ya mokonzi ya mboka oyo ezali triomphalisme te. Il a eu 73,34. 73, oui. Biso tosepeli na yango pamba te ezalaki prévisible. On a accompagné le chef d'État partout. J'étais à Kindu, j'étais à Buta, j'étais à Kisangani, j'étais à Gemena, j'étais à Mwanda mpona koaccompagne mokonzi ya mboka na campagne na ye. Alors lobi tomoni baofficine moko ya lokuta sataniste, so nakobenga yango bongo, barelayer na bamédia, balobi SNEL a institué taxe moko ya 3. Ya 3% pour que bacongolais, baconsommateur, bacitoyen lambda, bamama na ngai oyo nauta na classe moko négligé, ke bafutaka taxe wana. Ce n'est pas vrai, eza lokuta. Oh, eza yango mamba lokuta. Eza lokuta. Bato baleki ti balobi na télévision. Luvunu, eza lokuta. Nalobi yango, je le dis clairement. Bato balekaki balobaki baza bato baza baagent SNEL te, ou soit baza na droit. Baza habilité te, baza baagent SNEL te. Eza baofficine ya lokuta, bato basalema pour ke babukaka lokuta. Ebongo SNEL, compagnie monene, bongo bato baleka koloba lokuta na nkombo na bango? Mama, yo bosani ke bato ya lokuta bazalaka na baquartier. Bato kutu batelemaka na bacoin, alobaka ya ja SNEL aye kokongolaka bambongo. Bambongo, oui, ça te fait. Ce sont des escrocs, ce sont des aventuriers. Or il y a des personnes habilitées qui ont la mission ya kolobela ono la SNEL bazali, okosala mpona nkombo ya SNEL bazali, notamment bagrand prêtre abenga bango bajournalier oyo baza reconnu na SNEL. Mais baescroc bakóma na quartier kocollecte bambongo, câble ya lokuta, bakosi câble. Bamati niveau okomi ti ya koleka na Vous télévision. imaginez, mpo barelayer lokuta, badistiller lokuta, mensonge. Mama, nakorappeler yo na batéléspectateur bazolanda biso, c'était le 8 avril 2022. Il y avait un arrêté interministériel, c'est-à-dire deux ministères, notamment ministère ya ressources hydrauliques oyo ezali kokamba SNEL d'une manière technique, na ministère ya finance. Ya finance. Basanganaki pour ke basenga na baconsommateur ya haute tension to baminier oyo baza kosalela lotiliki ya makasi. Ya makasi. Bazali au nombre de 55, je précise bien mes mots, baza au nombre de 55. Arrêté interministériel esinyamaki, basinyaki yango na 2022 pour que bandeko wana bazwa opportunité, bazwa temps, délai moratoire, pour que base préparer kofutaka bataxe concernant lotiliki baza koutiliser 3. Wana 53 wana oyo bazwaka? 55. 55 oyo bazwaka courant. La haute tension. Tozalaka na haute tension, toza na basse tension, na tension moyenne. Ok, tension moyenne na basse tension ezali biso bacitoyen lambda, bamama bipupola, bacourant domestique oyo tosalelaka na Na ndako. Tozali concerné na mokano mona ya gouvernement te. Ezali baconsommateur ya haute Eza mpe kaka biso tension. tomitungisa ye makasi. Voilà, surtout maman. Tolelaki. Ezali baconsommateur ya haute tension mpe baza au nombre de 55 seulement. S'il vous plaît, talaka bandeko wana balali, balamuki. Bake korelayer fausse information. Batia yango en général. Kanda eza lokuta. Bakonzi ya mboka, gouvernement à travers ministère ya ressources hydrauliques na finance, basengaki na bandeko wana ya haute tension pour que bafutaka bataxe na bango, parce que taxe ezali obligatoire. Tokotonga mboka na biso ndenge nini bafuti bataxe te? Bango baza koexploiter baminerais na biso, baza kozwa bankita ya se mabele ya mboka na biso, baza kokende koteka ngo na mboka bapaya, baza kozwa ba 200 babénéfice, ba 1000 ya bénéfice. Congolais aza kotikalaka na pasi. Balobi te, mbongo wana bafuta yango mpe bareverser yango na compte ya DGRAD, s'il vous plaît. Yo oyebi, SNEL ezali basociété. Lelo oyo société wana ekóma libéralisé. SNEL ekóma nango lelo, moto okoki kolamuka, ye oye na bamoyen na yo, olobi no naye kosala domaine na yo ya électricité. Ekóma loba libéralisé. Comme bango bazali baopérateur ya domaine électricité, nde bazalaki désigné mpona kocollecter. C'était ça leur rôle, kocollecter taxe wana. Uniquement bacollecte yango epai ya baconsommateur ya haute tension to baminier, pour que bafuta yango, batika yango na DGRAD. C'était ça le rôle national. Ça n'a rien à voir avec « oh non, le DG s'est réveillé pour faire ceci, cela ». C'est faux et archi faux. Nafungoli misu na ngai, naza koyebisa na bandeko na nga bacongolais. Nous, nous sommes là, nous sommes le messager ya Tshisekedi Tshilombo mpona koveiller mpona bon fonctionnement ya mboka. Ya mboka, c'est ça. Jamais bamama bipupola, bamama na ngai, place touta na baklasse moko négligeable mpe négligé, bakoki jamais kofuta taxe wana parce que bazali concerné te. Ezalaki mokano ya mbula matari to gouvernement, basengaki na bandeko oyo bautilisaka courant ya haute tension, moyenne te, basse te, balobi haute tension, pour que bafuta. Baza au nombre de 55. Na yango bandeko bake kopanzama makambo ya lokuta pour que babebisa mandat ya sika toza kokɔta na makambo ya sika ya mokonzi ya mboka, barelayer maka fausse information. C'est faux. C'est ici l'occasion toyebisa bandeko que bamama, bafacture ndenge eyaka na lotiliki ezali intact, ezali koya ndenge eyaka. Mpe bapesa incise mosusu na bafacture ke soki okonsomaki lotiliki malamu te, botala na bafacture wana, kendeni na CVS, ezali très proche, kende koréclamer, bakosala réduction compte tenu na oyo oyo utilisaki. C'est ça le problème. Donc bofisine wana, c'est un coup d'épée dans l'eau. Biso tozali mpona korelayer baaction positive ya chef. Est ce que bolandeli bango oyo esika babimelaki nani apesa ye bango information opesa, ou soit bapesa ye bango information, bango nde bayaki koloba bango na ndenge bamaîtrisaki te? Bazwi yango na bala lokola mwa Bazwi na bango kaka na balabala. Ndoto, mpe baye korelayer yango, une fausse information, donc qui n'a rien à voir avec la réalité. Donc je comprends bien, 55 ya haute tension baza bango moke oyo Baminier. Koréunir bango. Baminier, mama, baminier, bato basalaka minerai. Oyebi ke bango bazwaka, basalelaka bamashine ya makasi. Ya makasi, oui. Donc bango bazwaka courant ya haute tension, tandis que biso Boza na facilité communiquer na bango, de facilité mpo baza na moke, boza na facilité olia bato moko basali. Yango rôle ya SNEL eza ndenge nini? Comme opérateur ya domaine ya électricité, comme tout le monde, parce que le secteur a été libéralisé, mbula matari esengi na SNEL, elobi récoltele biso mbongo wana. Rôle eza mpona kocollecte kaka. Soki ocollecte yango, otindi yango na compte ya DGRAD. Eza na compte ya SNEL te, epai ya 55 wana seulement. Bato baye kopesa fausse information ke no, SNEL alingi arécolte mbongo moko boye ya 3. Lokuta, luvunu, bakosi. Et donc mokonzi ya mboka, na souci na ye ya kodeservir bacongolais, kosalela bacongolais, il ne peut jamais se dédire aya kopesa charge encore likolo ya bacongolais. Mpe baprofite na moment oyo courant eza mwa stable par rapport bafête. Vous imaginez, bapesa information wana. Oyo na la facilité ya. Ezali lokuta. Mokonzi ya mboka atiki bakinois te, atiki bacongolais te. Mesure mona to mikano minda mizwamaki mpona bandeko baye basalelaka lotiliki ya haute tension, babengi yango baminier, baindustrie, pour que bafuta taxe. Epe ezali obligatoire, parce que tokotoka mboka na biso ndenge nini soki bofuti bataxe te? Ville lokola France, aux États-Unis, Allemagne, Espagne, Angleterre, etc., bamboka wana etongama mpona yo. Oyebi te, bandeko na biso bazalaka kuna, balobi natushaka otame na maboko na ngai, nasimbaka. Nasimbaka. To ekendaka na bataxe. Epa na biso ekoma ngambo. Et puis bafutisi bana mboka te. Balobi bato bautilisaka courant ya haute tension. Tala, bakomi bato balingi mboka te, nde bango wana bakomi korelayer fausse information. Moi, je dirais même qu'ils sont en complicité avec baminier wana bazolinga kofuta te. Mais yango basalir image ya mboka na biso. Kolandela yango, c'est un peu fausse. Yango toza kolandela, koyebisa bana mboka ke la Société nationale d'électricité n'a rien à voir avec ça. Baza justement kocollecter. Badroit oza korevenir na l'État na biso pour que l'État asala politique na ye. Ça n'a rien à voir avec ce que les gens ont distillé, c'est faux et archi faux. Tata mokonzi ya mboka aza wana mpona kosalela Bacongolais. 5 ans oyo Bacongolais bapesi ye mpona akamba bango, bakoregretter te, bakozala na esengo. Yango biso lokola bacommunicateur tozalaki saisi na eloko wana, tolobi te toya na plateau po toya kopesa la vraie information. Badocument nyonso ezali, soki bakosenga, tokotia na disposition bango. Arrêté interministériel ezali, même la décision, lettre ya arrêt service de l'État oyo esengaki que SNEL akota en application ya badécision ya mbula matari wana, justement mpo barécolte, baverse yango na niveau ya DGRAD. Ça n'a rien à voir avec le DG de la SNEL. Sort sikoyo ya bato balekaki wana? Bon, tomesana nango, eza mokongo ya koba. Mokongo ya koba ata obwaki mai, ese kovanda likolo, ekokwea kaka. Merci beaucoup. C'est pas la fin du monde. Ok, message bien capté. Naso bato beye bazolanda biso, en tout cas oyo base dérangeaki, balelaki par rapport ya décision wana, eza yango lokuta. Biso bapetit peuple toza na droit te ya kofuta. En tout cas, merci beaucoup pour l'information. Merci beaucoup. Mot de la fin, mpe baremercier. Napesi Bacongolaise et Congolais merci na ndenge bavotaki Tshisekedi Tshilombo. Balakisi effectivement que nous avons un président qui est des nôtres, qui est mwana mboka, oyo azwi 73,34 %, et puis aza kokana kosala mingi. Nazolobela yango parce que je suis communicateur du régime et je sais que makambo ebele eza koya. Batika kokosa bino. Tshisekedi aza mwana mboka, asusi na ye ezali ke abongisa Congolais place ozwami, misala epesama, Bacongolais bakoma, social ekoma malamu. Oyo akobaki kosala, acontinue kosala yango malamu, ekozala bien. Topesa confiance na Société de l'électricité SNEL, azali wana mpona kotravailler pour que intérêt ya Bacongolais, et puis tofuta bafacture na biso oyo mwa moke eza koya na ndako. Soki omoni mwa mozwi facture na yo, yebana kofuta. Bokumbela biso kaka na yiro, bokumbela biso na fin de l'année, tofete. Eza kokende bongo, mama, eza kokende, parce que ezala DDK déjà apesi ye bainstruction net et clair oyo ekipa ya mokonzi ya mboka mpo na ville ya Kinshasa, mais partout ailleurs à travers le Congo, kelo tiliki ekoma mwa stabilité. Yango omoni même ya partout na baprovince, bagroupe électrogène ekei na Mwanda. Lelo lotuliki ekomi kopela, donc ça fait beaucoup de mois ebandi kopela te. Mokonzi ya mboka alakaki, esalemi na Inongo, groupe électrogène ya 500 kVA esekomi partout na balisala, na Babuta, na Bakindu, na Bagemena. Donc le chef de l'État a la volonté ya kosunga Bacongolais bazwa mona loti. Merci beaucoup. Ba remerciement ezali? Merci. Napesi mbote na libota na ngai, na Bacongolais, meilleurs vœux na famille politique na ngai, honorable Constantin Bengele oyo a distingué na Mweka, qui a bâti campagne pour le nom du chef de l'État, oyo azwi 99,43 % na Mweka. C'est grâce à Constantin Bengele, il est le seul, pas les autres. Bamisusu babate campagne, bapreuve ezali, bafandaki na bandako na bango mpo na bakende kotricher. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. C'était maître Junior Bokela. Bakokela. Donc, Bakokela, pardon, secrétaire général Union fait la force et communicateur na Union sacrée, à éclaircir biso tout comme ça mitungisa makambo etali ba 3 % wana. Eza yango ya biso bapetit peuple te, eza ya bato ya haute station, eza yango biso te. En tout cas, merci beaucoup na information oyo tolelaki na sur esika tozala bandako, tozwi esengo mpe tosepeli. Merci beaucoup, merci à Serge Makoso, merci l'équipe technique, merci. 2024 eza première émission na ngai ya 2024, première tranche na ngai ya 2024. Tozofete yango, tozoprésente yango na esengo nyonso. Rubrique invité, lelo tokosola na Yani Kabwe, tête bien faite. Toyeba tête wana lelo awa. Tokosola na Héritier Ibula, tokosola musique en général, ndenge eroulaki na 2023, eportele biso nini, e 2024 oyo tokoti, oyo tomemela yango ndenge nini. Région, surtout tout après, po toyamba bainvité na biso.